new. Non, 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 abonnez vous massivement. Bientôt Kita Mata. Bana mon entier. Bana Dar es Salaam. Si Tiamo Estieye. Bana Kin. Trace RDC News. Bana Poto. Information à source. Sans parti pris. Bas abonnez. Moutoua Kima Dem. René Adiri. Bazobananga. Le défenseur de la presse. Bazolenga. Trace RDC News. Basi Balala. Ex-Bass. Namona teo, mutakutana na yo azanga kimia. Balele la yo, mokonzi lelo yo, bako malita toli. Basala yo confiance, lelo yo bazange lo kote. Yawe na bomoi, efande lwa kondi manangai. Namona teo, mutakutana na yo azanga kimia. Balele la yo, mokonzi lelo yo, bako malita toli. Basala yo confiance, lelo yo bazange lo kote. Yawe na bomoi, efande lwa kondi manangai. Ah, jali yawa, eh. Ah, jali yawa, eh. Aka usi pi joli ya bapa sinangai. Apesi ya mochamo kile pesa kate. Ah, jali ya wa, eh. Ah, jali ya wa, eh. Aka usi pijoli ya baba sinanga. Apesi ya mochamo kile pesa kate. Allo Bandeko, awa bozolanda to yebisa bino makambo ke change bozolanda biso ya direct RDC News Trace donc biloko ya sika onde to yebino talaka ande to memi vitesse ya maso to ngi ko yebisa batu nyonso na monde mobimba batala ndenge maso le change to ngi to yeba vrai kino awe pena yebi kini pona yebisa bino na minute to zana kini mena komina selemba ndenge ozomona komina selemba o mebate bele bazana poto ba Europe ba msupe bazana kini ba bazaba kino est ce que koma koto oyebi koto. Donc, il faut que je me fasse une trace RDC News. Donc, il faut que je me fasse une idéologie. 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 Il faut que je me fasse tala kisasa batu balakisa bino ka kozomono na ba ville mais oh tozana mboka teme na kisasa na ville pena ozomono ezali donc bana Congo bana monde entier bana poto il faut boya kotambola ka ba koto yo pona relaxer yango to ba vrai kinoa za lokate lokate ne vrai kinoa so ko fouté la te ozaki vrai kinoa to ngana ko na lemba boto yebi ka lemba eso yebi selemba yebi ka cheki to kimo so yebi na se amaye est-ce que yo les osali bilanga ozomona ba bilanga ma tembele be eta to kotambola bomona ngo Bobo landango pena bien bien tout retourne un peu tout coûte on a moi bah des questions bah n'importe mais mission ya pamba Bobo qui s'amuse ou pas sinon banga pas si goloba mais jouer mission et taki analyser raisonner yoka monde tout même ibang tu y es na bon on a monde si quoi toujours kitana c'est pena qu'on a ya mai place qu'on a peu bambi si baza na faut pas pour y na kuanga balambele ma tembele mbisi pe kangame o damé na yo o sali pele kai toujours kitana qu'on a tout mon ango n'engue ma solango isai. Ah, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps,
soko bwaki kuna filmé bango mona ba petit na mai bazobi misaze lodoki danze masolo tozobi sabino bana mike ba tena basaki o ba zelo original eleki ya badank o ba bwaki ya bino na badank o sos tongi nda ku sata na mutombe lodoki zelo a danze mais siko ebele batu bazolo baloba na bakinyo nga député nga bwe ayebiawa ayebiawa te tala siko ndenge analyse azo ya ko luka batu bamona et puis suna bana mai na bwe o uti tiki o zipe mai kotoba pompe za te tala mai bazomela Aoudi tika memi mai me batu bazoya ko lobo bwe bwe bana poto emise changer ba masole changer mona ba découvrir ba parane pe bangwana sima ba misusu bazawana bazome mamai donc masolo mikolo ezaka ya net te ko finga finga luka rubrique po RDC Congo news ye na makambo changer trop de mbanga pasi ko lobo lobo zange loka ko sala mais siko yo ka ba respiration analyser et raisonner ya wili musheni na pota zo landa zo sepela cardozo mwambane to lobaka goche mascotte atozo boyo ye kino zongi meto ko bwaka bongo mara kasi ko lobo lobate ba choisi mantata ba tunyo so ba petre moni education o uti poto ye tale mission awa nde toza bo toza komina selemba o quartier kitokimo tozo continuer ka kana no silite tozo dinda siko na mai to kuta na batu bazo sala bilanga poto la kisabino ke masole changer Ezaka wa tebe roba masolo ya kuloba loba. Oyo ya ba kamba ba wera ba facile ba nini ba nini ba zibe. Me masolo ya sanje. Ni tuze ni sanje muka ba cheka nzoka mubimba. Bébé sucre. Paola Changana. Kilo ya Londres. Tu flatter vio de pan. C'est celui qui les pote. Par la salata corbo, par la salata rena, fromage de bolingoyo, na démarche à mille pattes, na krakaya. Des fois je doute, sans qu'ils s'en maquent la rama belle. Parfois qu'elle a la tombe, maman est. Aombo Oh, nale la Paola Oya Floris Aombo Oya Floris CX Basse Papa Bonner Paola Zalata Fleuve Nil Zana Zalata Egypte Don Zamba Pesama Pesayo Paola Le fleuve ni l'Egypte serait de zèle. Par la cause à la tête de zèle. Arichana. On a dit ça la cagam pour la ville et que ça la cagam. La béke. Asinamika bimbe kaya koko siltena. Par la minalia. Take me. Utani ua mi florissa wambo. Niger belé à bateau belé numéro n'engage liboso ya trace RDC news au moment où liboso a naché officiel beaucoup de sous ma bande koyo au bengi na numéro ane zaka katé tobe terabino oetala oeta oye ba péché ondo bo péché ezaku tuti kuna ba tambola kana zole kakuna ba mo nango bien bien benza po ba zo a moi masolo tozo mona bateau belé bazo welo ki boye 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 mais ma kambuté ezate recherche eza bien c'est le bas Toujours dans la Kinshasa, ville de Kinshasa. Ça, Makambutu, Bazana Mou, Senga, Batoubaya, Bas soutenir Masolo, Nenge Zarasco, Bino Bao, Niger, Batoutou, Bazana Bala, Vitesse Age, Ango, Basse, Angosco, Tantou, Longatok, et Venant à Trace, Place Maï, Banda, Makambutu, Nakatka, Touboumon, Abapoin, Banzete, Netiaba Indien. Neto yimsa yibinoka abana Congo toujours toza na trace news RDC eloko ya makasi bayena ba formi toza kana komina selemba sikoto komina frontiere ya maye kaboli ngambu ya ngafani na ngambu ya selemba
Donc il y a un monitorable niveau et bapère basa elaka. Ah na droite na biso bilanga. Donc il y a basa la raté, azo sa la bilanga. Bilango yoye moko pepère azawa to kokot tout na ye. Soka opesa biso ata mo metina. Soka sai mo bilango ye moko ebi ba prix o ya pesa ka ba mama nde bazo vivre koto. Donc vie à côté za moi passe. Parmi les sous et puis ba pompe ezate. Et le la pompe est à la maille. Tout le monde a un ONG, tout le monde a un député, tout le monde a un ministre. Mais où est la ville? La ville qui parle de la prince, c'est la ville qui parle de la maille. Si on a un voyage bien, on peut salir ça. Alors, on a tout ça, on a un père. Père, tu es au coup de la maille, tu es père. Boni. Tu es bien, mais quand tu as passé des hommes, tu es un peu plus de ni courant, ni maille. Et le moko ezate talana na bisibo milieu tozali père tolobi po na koto yo na ndenge po ezase lemba wana ici tolobela ka bango bakoyoka osala ka ndenge nini po tomoni bilanga ovandia osali mo tanto est-ce que na bilanga ovandi o retrouve ka pe mais na zwa ka me ya mingi pentate mpana ku vivre na ngoka ka pokata ka bamatite to ti fine après toloni basinga toloki mo ba kisi ya ba chinois to ti ah ça va mais ndengo sai bilanga bo to moni ya mulayo ko te kango combien o ya mulayo o ya mulayo ce que même na 10000 même 15000 ah ça va to moni ndenge bana poto bana Londres mukili mba to moni ndenge père azo kemba talaka ba moya to na mama na moyi na kinya wa ndezo so mona minute to so to ka to sa l'émission mais to ye na frontière e kaboli mai o moni pont pont ya ba nzete mutu soka witi na ngambu kuna omona poneti maso ya wito leka na po masa boni bien boni koto wito witi na ngambu angafani la wito na ngambu angafani isa na wito ni sazi loko kosara bilanga biso koto kosara bilanga ah donc ngambu wana pe selemba wito ngambu biso sebo selemba ya uzo mwana selemba yoro oh ngambu wana kini ya solo tala lolenge ya selemba wito yoka di masyo siko ya wito yepe jene me azo sara bilanga a wito kosara bilanga bumoni na pa u makambutu to sepeli to yaki to zwabino to mona tere po andenge makambo ezelekela tala pomba zo katsa ya banzete pere pa chango fili bafuta ka mbongo te uyo kati na ponke donc vie za boye siko to zana mai mayo ya kalamu to na ebite photo mekango to tala tango suza za pe mudindo o bien ba dimension andenge ni to mona to meka pe to nyata mai po te yuse bino RDC nous eza be mission pa pa bateza na ba formi te ka ya koya kobeta ka masolo ya bawera ya bakambo ebele ya bote fo kitaka sitere batu pe bozana poto batu pe bo soutenir batu ba ONG ba nini ba konzi bozolela je yango yo be electeur abie yango surtout tozana ba serie ba vote surtout tozana ba serie ba ya ba masolo ba koto so ba lingio me to tamboli to moni kure zalia koto to moni kure zo mai ba benga ngo mai ya kalamu mais zakaye moko mo evimbi er moko evimbi te babiso yo tozo dinana mai to tala mo mo dindo ya dimension malgré tout, nous avons eu la vie, mais nous avons eu la dimension. Nous avons eu la vie, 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 apoaga na sukula ki 12 fois so na sukula ki tena ngana sukula ya 13 fois mai malili me yo boye baka ba condition et puis susu oya lingi masolo il faut akota na RDC Congo news vitesse ya kaida barwa de vitesse mon monsieur changer formi bon to ye bisabino to na dasi to komi ya suka me to silisina nuteme po na lelo to moni to kosuki sawa po ya mbalasi ma to continuer ko laksabino suka ya selemba après to ko ya bandal papa tu vas mettre encore bandali c'est Paris mais bah ouais ils ont bandali maquillé ezali bandali bisengo ezali bandali pe mai ezali au total en gros nyonso toko la xabino da pesimbo temingi na ya wili musheni pota Congo les limiers d'Afrique na pesimbo temingi na bana nyonso ya Paris na pesimbo temingi na René Abiri locataire en Zambie et puis on a pesimbo te na batu nyonso poso na vina pesimbo te na okokate gote mascotte marakasi bayo.